Oui, merci bien-aimé. Dans le Seigneur, na pesi mbote sikozola nanga partout dans le monde. Si vous allez, mbote kutabino bana nanzambe nyoso. Nangina exhorter bino muke pour que la circonstance où tous en pour le moment partout dans le monde tuzoyo kayango na kombo ya coronavirus. Nazolinga na pesa mwana nanzambe moko courage qui adimisa somo. Malade kokioya sata kokibwaka malade. Etamboli pe mais oyo aza ya nzambe ekoki kotouche te parce que na kati na nzoto na bana nzambe ezalaka na force moko eza force moko spirituelle oyo nzambe atia na kati ya bato e soki malade ye ya ténèbre eza na puissance ya kosimba ye te parce que nzoto na biso bana nzambe ezalaka na moto malade ntango ezoekuti nzoto no eza moto ekokoka kokota te parce que nzambe atia puissance mpo na kati na yo oyebi na vie ya mwana nzambe Satan ayaka na ba ndenge moko pe mususu mpona kodétruire arme ya Satan ezalaka nini eza somo yango pour le moment bato ebele batondi na somo na monde entier kotala ke coronavirus partout kaka corona donc bozolinga bopesa yango succès pamba mwana nzambe ezala soki amoni problème ayoki problème asimbi yango atuni nzambe eza nini soki eza kanda ya nzambe lokola nzambe abeta David aboma bato David a reconnaître nzambe abeli ange tika iutaki pa nzambe Amani azwi décision abifona boma bajuif nyonso mutu nyonso abengami juif asambelaka efale akufa abimisi na date mwana nzambe malgré bitumba ekoya na mboka ozali malgré coronavirus ezokota na pays ozali na frontière ozali donc na capitale na baprovince na bacommune na baaveni bofanzi nalobeli yo boye kobanga te nzambe na aza puissant oyebi Amani abi mutu nyonso asambela efale na boma ye ntango eza te ya diable azolinga aétouffe église dans le monde mais église ya nzambe ekoki ozala étouffe te kuna tokutanaka na bangare tobombanaka nde mpo na moi na mbula mais véritable église nde motema na yo soki ozobondela kaka priere oyo obondela ko toteyo na bangare soki ozobondela ekodétruire bapuissance ya bamalade kolekela priere na yo meme ndeko naza libanda priere lokaka ekosauve kanisa ntango nzambe alingaka tumba Sodome na Gomore priere ya intercession ya Abraham esalaki Lot azala sauvé yo mpe soki ozolandanga ata bitumba ye na mboka malade ekoti na bapays na baprovince priere ekosauve bana na yo bandeko na yo ya basi ya mibali donc priere na yo eza puissant kobanga te coronavirus ebangisa te kopesela yango mpe tant te koadore yango te esika koadore yango adore nzambe tala esika ya kobanga coronavirus banga nzambe olia na bandoki otambola na bandoki okola na bandoki otreta na bandoki baboma yo te bongo coronavirus te koboma yo obela bamaladi ya makasi oyo esimba nzoto no tala coronavirus kutu esimbi yo te me ozobanga bamalade minene oyo obela okufa nango te mais pourquoi ozobanga eloko moko oyo ezobengama soit coronavirus okomi kobanga nalingi na obelo kibimisa somo eloko ezolingi bomo liboso eza somo kobanga eloko te eza puissance moko ezoya na puissance moko ya diable yo mwana nzambe oza mpe na puissance ya kozongisa diable akoki koinjecte malade na monde po bana na nzambe bazala na nsomo azwa nzela ya kokota me biso bana nzambe tobangaka esusu malade te tobangaka esusu bitumba te bible obi ata bokoyoka nini ebangisa bino te mwana na nzambe pourkui ozobanga soki oza na kondima na ntango oyo ozolandanga ndimaki coronavirus ekosimba yo te tambola lese na nzela lia lese eza na ebele bakinisi na apeti ya kolia bi na kolia ndenge nini nazokanisa eske malade oyo ekozwanga te nazokanisa kufa na nga okomi kolinga kose prepare okoma batestament tika makambo wana di ozobanga pourkui ngonga na kokufa eske nzambe arevele oke kokufa ngonga kokufa okufa na leo nalobi te ngai nini nalobaka ngo partout naza na bapromese ya nzambe na oki okufa te yo obanga nini mutu nyonso akomi kaka somo no mwana nzambe apanikaka te zwa kimia nalobeli oke zwa kimia ama nalobi mutu nyonso ensemble efale toboma ye Esther alobeli Mardoché lata bilamba sukola
amane kutu Mardoché kutu aboyaki olata bilamba aboyaki olia akomi na bilamba ya pili donc akomi susi bimisa susi tala Nzambe asalaka na kati ya susi te Nzambe asalaka na kati ya somo te soki ote somo nde malade ekozwa yo mais soki ote sans froid ekosimba yo te ekosimba mpe libota na yo te ata bandekolo bamusika na prière na yo ekoprotege bango nazoyenga nalobi que la foi délivre même les situations impossibles ata ndekolo moko ata sazwi maladi wana na kombo ya Nzambe ya bomo soki ote kondima akokufa te akobika meme yo moto ozolanda nga soki osozwi maladi wana na kombo ya Nzambe ya bomoi okokufa te tant susu Nzambe asali ke ezwa yo po yeba ye me okokufa te tant susu Nzambe asali ke bilo Satan akoki kobwaka eloko moko Nzambe mpe komanifeste kaka na kati ya Satan parce que moto asala Satan ne Nzambe moto asimbi nyoki na maboko eza Nzambe napesi yo courage kobanga coronavirus te mwana na Nzambe kobanga te eza ta moko tokobika bafilme oyo kutu tomoni eloko te eza na temps oyo apocalypse elobi po balobi na temps moko okoluka batei okomona bango te nde ta yango tozokende Bible elobi poleleki eza na temps moko okoluka bilei okomona te po lia biloko fozala na caché ya bête 666 po sombe fozala na caché Bible ezoloba na mokanda ya apocalypse biso tobangelaka eloko te soki ebimeli biso tokozonga ça c'est quoi totuni Nzambe mpe Nzambe ntango alobi tozwi courage tobia eza manifestation ya diable zwa kimia tika kobanga coronavirus eza eloko te liboso ya Nzambe yo lokolo za mwana Nzambe corona wana ekoki koya ebomi bato esimbi bato mwana na Nzambe abangaka te devant obstacle devant konge devant malade devant combat okobanga te parce que yo za mwana na Nzambe Nzambe apesi Moïse clé alobi Moïse kende kolibere ba peuple ya Israël na boumbu est-ce que Moïse akina na ba char de combat non akina kaka na banto ya pamba mais Pharaon aza na ba char de combat biso toza na biso na ba arme te tozaka na kombo moko ya Jésus Christ oyo ke soki coronavirus eyei oza na pouvoir oyo Jésus Christ aza na kati na yo a épargner liboso ba coronavirus na bango Moïse akomi liboso ya Pharaon alobi Dieu m'a envoyé Pharaon alobi Dieu c'est qui Moïse alobi ke Nzambe ya bomoi abina libere ba peuple na ye Pharaon alobi ke lakisanga Moïse abwaki lingende baluki serpent Pharaon pe amimisi ba mangende baluki ba serpent ndeko nanga ba malade koya ba épidémie koya ebangi sote yo za na nyoka na motako kati na yo soki coronavirus esimbi yo nyoka na motako ameli yango yo za na anti corona na kati na yo pourquoi so banga ne crains rien tiens courage lia sukola tambola zala l'aise mwana Nzambe abangaka te devant problème oki obanga te oki opanique te zala l'aise okomi mal à l'aise na pongi komi osila yo opa Nzambe atia butu po tolala nalobelo na butu lelo lala no kimia banaliser oza bébé na kati ya berceau oyebi bébé na kati ya berceau donc ba moustique ba kokoka ko toucher te parce que tala kaka yo za bien protégé ozobanga nini ba coronavirus ta bango za libanda biso toza na kati ya berceau le véritable berceau c'est le Seigneur Jésus-Christ yo za na kati ya liloba ndeko nanga liloba na benga kango eza ambassade soki muto asa kimi na kati ya liloba akomi protégé atezala ki prévu ba bomaye akokufa susu te parce que eza na kati ya ambassade spirituelle pe zalaka oyo ténèbre boaki ba malade boaki monter ba corona boaki ba ebola boaki ba nini biso bana Nzambe to bangaka te po toza likolo ya fondation les véritables fondations c'est le Seigneur Jésus Namboko zolanda ngai partout dans le monde nalobele ke ne crains rien Esaïe 43 ne crains rien nakati ya mai nakozala na bino nakati ya moto nakozala na bino bako tila bino ba poison boko kufa te nyoka ta telemi alobi apesi biso pouvoir ya kotambola likola ba malade likola kutime likola coronavirus likola bondoki ya Satan yo za pouvoir o Nzambe sa dota yo nazo peso courage ko banga te fils de Dieu
mutu oyo abwaki yango soki aza esprit nzambe akokutana na ye. Soki aza mutu physique nde atraite donc asali yango po asilisa bato na monde nzambe akokutana na ye. Tala yo bondela Zota mabolongo na se maboko likolo. Seigneur, sauve-moi. Tala Pierre na kati ya mai. Azolinga zinda. Malgré Christ alobeli ke yaka c'est moi. Pierre abimi na boato azo tambola. Abandi ko marcher. Abandi ko marcher. Lokolo azalaki mutu. Abandi ko zinda. Na ebi ke lokolo za mutu. Somo ya coronavirus ezo bangisa yo. Metika liloba oyo. Etelemisa konzima na yo. Otambola lisusu zwa courage. Bimisa somo. Tango Pierre abando zinda, abi non Seigneur, sauve-moi. Christ epé directement simbi Pierre loboko. Pierre balamoko a telemi, abanzo tambola. Tala Bartimée. Azala ki omona bien. Ali balamoko misu kufi, a komi aveugle. Tango moni Christ azoleka, abi fils de David, aie pitié de moi. Ndekolanga, yo zolandanga, ata malade wana ya coronavirus ese simbi yo, kobanga te, belela nzambe obikiso. Abikisa ko na malade moko bela kala, kanisa. Kota la grandeur à malade ya coronavirus te meta la grandeur en Nzambe. Kobangi la paix en gote nazo en sérieux talande grandeur en Nzambe, il est capable de tout. Mokini mobimbe sima mina maboko nae. Abomaka pe asekusaka. Aza capable. Zwa kimia sambela Nzambe, lala pongi ba bébé. Lala lo pongi ba bébé. Il est écrit, soyez tranquille, moi je combattrai pour vous. Ozolandanga partout dans le monde. Kobangate, napeso courage. Bimisa somo, lia, zala les, lala, sukola. Ozo banga banga, eloko ekosimba te. Na nsiro na lobi ekosimba te. Nalingi na bonde la pona yo, esiko zali. Avant tout, zwa numéro nanga ya contact. Oza na posa na mpuyo na ba prière, oza na pays moko songolo pakala, oza na province moko songolo pakala, zwa numéro nanga. Koma yango plus 243 84 43 80 154. Vodacom plus 243 81 014 55 82. Ça c'est mon numéro. Benga en tout moment na yambaka téléphone de 6h à 6h benga na kobonde la pona yo na lobelo ke binisa somme kobanga te esi kozali kanga miso otie baboko no ya mwasi na motema pe ya mobali otie yango likolo nalingi na prier pona yo miso ya kokangama. Seigneur Jésus Père de gloire, na pamboli kombo na yo poza puissant. Tala mwana no sili mutema muteme komi kozanga kimia. Maboko atomboli yango likolo eza kolakisa trace ke bitumbo ya kokite. Maboko atiango na mutema eza kolakisa elembo kie makambo elekeli. Tala mutema papa babeta basete na maboko po biso tozala sauver. Babeta likonga na mopanzi po biso tozala sauver. Malade nini koki kobangisa biso pe ko condamner biso. Il est écrit dans la parole, tout est accompli. Nzambe yoza mutute, ozape mwana ya mutute. Lilobo yo loba yango nyonso kokisami, malade ya coronavirus, eza na puissance te. Na sengi na yo, ba o nyonso basi babeli malade wana partout dans le monde. Yoza mexé par l'excellence. Oyo minganga bakomi na suka yo yako bikisi. Oyo bato mokili babikisaka te yo pesaka solution. Bakunda Lazare 4 jours na kunda yo bimela obimisa Lazare na kunda. Tala papa oyo pe maman azobela malade oyo bikisa abika. Tala ndeko azana somo bimise somo pese sans froid. Papa bomba bana no nyonso na moto na gloire. Ba malade oyo etouché mwana na Nzambe ata moko te. Na transmettre puissance ya miracle ya délivrance. Ezipa bana na yo. Bisika bana no baza partout dans le monde. Bazolandanga na ba bureau, bazolandanga na bandako, bazolandanga ina mituka, bazolandanga partout na bandako na bango zipa moko na moto. Na pamboli kombo na yo, na kombo na Yesu. Amen. Ciao. Tokutali lisusu na ngolo Nzambe.